Manda chante peut dire. Ma musique peut dire politique et côté mingi. Ba date belé paysan na poto kuna apparemment et comment on dit ba date mo ga pona buzz parce que to solo qui makambo wana depuis ça fait moins 2 ans to bagi non conseil de raison na poto oui to so na bandeko oui street des na poto mais to so na bandeko to yeba et là on dit to sala po to zonga la musa normal parce que kuna pas bandeko bazo sala refus na biso robeta na poto eza mboka na bango te kuna biso na bango bolingo déjà plus parce que et comme mboka déjà pas pas et 3 ans ou 4 ans passés même na osona bo ketu premier na FC ngabi piste de solution il fait moi na bango parce que boye d'abord ça manque il y a musala ya batu et puis ozo boma culture na yo ya pays na yo so oza pena congolais ozo boma culture na yo et de trois batu wana nyoso zo mona na bazo beta musique wana ba musicien na nyos bazana basi na bana na ba famille et puis na kati ya orchestre famille na yo pe boketu eza na kati du moins likambo ibandaki nyos za rapena suka nango bozu solution bo pesi ba piste ya ko sala boye mais ce qui piste eza raté eza place pour un efandi pour na robo emisala baninga et puis na étranger donc on a beaucoup parlé avec lui to si ça déjà mais bon ndenge siko lelo to lamuka na tongo ba conseil les gens na poto ndé bandeko batcheki mabaya sans tout ça la conversation on a ebeke et aux en danger et puis toyé na danger donc pour on a trouvé qu'on dirait bandeko bako tchaka buzz. Mais est-ce que selon toi tu penses que bandeko na poto sont prêts à pouvoir vous accepter na combat oya bato table moko oui na combat ya place ya bato pena ba kendaki ba classe na bato ba kendaki poto po batombola mboka na bango Congo na combat wana bato wana baza prêt ya kolobaki non manda oui moi pour au monde na kata combat makambi bali misa tozali wana ba haine ya ba règlement des comptes ba règlement ba muzo mona boy en tout cas té au moins attends sous serre moko ya bien azaki na mobile na ye mobile a zui problème na mobile na ye il y a que ça la retraite na ye na kata ki combat et puis a communiquer contre ma musicien ndeni combat ko za kaka na modèle ko za kaka contre ba musicien ba musicien baza bandeko na ote mama utata baza bandeko na ote et puis na libanda ya mboka tant wana nyonso legi wana donc pour nous on trouver même que mandat nyonso mo condition sur nos quotas ba nous aga contre donc il faut terrain d'entente piste de solution za la po likambo oyo ya bitumba ezaki na ngote likambo bitumba ezaki na ngote zaika musicien besoin na poto wa tamba kambozo sala na kishasa kuna bosala gelo côté oui musicien nyonso na kata mboka na ye rôle na ye ali à part éducation à faire une saison à moi mouki na ba hôpital ba école ou soit moi biloko va faire mais moi activité mo sala que voilà ba ticket na bosomba kina ba disque na bosombaka yango makampe na salle na mboka oui mais ya kolobaka que refi on salami puis les injures en tout cas dans monde depuis on a boté na mokila nzambe boye monde oyo bazui place ya kufinga ya monde na Congo nani ngana kufinga yo banda tongo tipo kwa papi oza na mwasi na bana na ba famille na yo na ba camarade na yo et na fingi yo banda tongo tipo kwa et le ba moninga na yambio donc ba retrouver na yo mara mo mudali boma normal donc ba injire résu place na place té est-ce que combien les autres nani na ba injire hôtel pena mutu mo hôtel mais oya zaka na commune songolo parala ndako na bango yango démarche comment ça na poto yango. Donc, moi je pense que la mise en Nzambe est en place. Mais après, quand tu dis quelque part que tant où on a une date, où il y a déjà que ça ne va pas marcher, quelle a été ta démarche? Il y a par exemple, bien est-ce qu'il faut pas intéresser? Oui, c'est vrai, intéressé mais intéressé biso. Que moi les cambo salem oui bande comme ça que beta na acheli ba na poto a bensi artiste. Oui, mais place n'est pas officiellement que non, voilà, toujours qu'on a la concert, il y a des considérations, oui, pas officiel, pas mais ça, les gars, TV, vous pouvez en parler, par non, invitation, tant que salami, réunion et salamité. Or, moi je suis pas contre, on a dit, au début démarche, on a plusieurs fois. Donc, on a contre, mais démarche, nous sali. Démarche, on a salaki, on a même pas. Parce que ngana mutu na moni makambo na Angleterre ba fuka misenga ba bwagelenga même basoyi pour na combat.
OK? Mais tant qu'on dit on peut pas bandi, fallait les accompagner. Mais Castello toloba kit, ba bio non voilà, bino bozo beta wande ni bomona ba fallait nga sagité bozo beta so. Bozo na koma wenga beta. Donc ils ont place. Or normalement baba qui bon, 3 en Angleterre, 3 en Belgique, 3 en France, ba luki ba tête. Lokola ba ndeko Dombo, ba ndeko Msubaza wana ba papa Léon, ba babé, ba luki bango ba bino bango voilà. Bino quand même démarche, ça me démarche mo ya batamayeli. Mais na se ya mayeli, bo monte que piste to go sala yango. Parce que culture bango bazo bemeza ya bango moko. Ils ont étranger et les lots yo mo na moya les lots sko bola mugi na tongo, bo moni manda ke livrer papier mbo mapaya. Na étranger. Non, na ko sala ngota. Ngaso na problème na yo to aussi sango na yo na kata mboka na biso Congo. Ndé pa ba démarche comme ça et comme nzela ya omoni awa bino bo na kanda. Awa bino bo na kanda. Moni donc à peu près on a raison sur le on a mais ti na suka na zo mo ndere bande comme suba tseki mabaya pour na base. Po nene bo tsa mabaya na vulu bandingo wana en tout cas bozo mona ke ba incompréhension ezali kaka. Et puis nous continuons à mboka. Encore so na ndeko na ye na direction France parce que direction France c'est la direction moko o ya monene na kata monde. Les francophonie de préparer on faisait en kata pays. Ba mission congolais ko bon bango ngani balingi na bango biso poto loba parce que bango bana problème na biso te bandeko na biso bazali banda démarche bazo ça na miso na bango est-ce que bango a francophonie ta ya musique ko zalate c'est ça le problème et ngai na moni bandeko lokola ba daju aya beti concert awa azui mbongo meke azongi na poto na moni ba joueur na biso o ba yaka na kata Congo o bazaka to benga ba uta ba libanda ba joueur international ba yaka mukonyo ça est-ce que tant ba yaka to ganyaka kaka tant ba joueur ba yaka to ganyaka kaka to pour la mingi ba joueur ba pesa même bakara na président Kabila biso ba mission ata jeep ata sketch ya pamba ata vélo to zote ba joueur ba pesa ba jeep 2 fois devant nous comme ça mais ba sala qui honneur ya pays zela ba joueur wana bazaka na poto kuna bande kuna ngana yo ba mona ba kuna et le belaka ba de côté musique quand des pour le samboka non donc pour moi démarche ezaki malam na bandeli parce que biso do bandaki biso do mona ki pa ikombe bandaki na poto bena batali boso mais les deux démarches côté kanda et côté ingir et côté division je pense que ba ndeko na biso ba combattre bazana na poto so bazo tala ngai frère na bango leki na bango ndeko na bango nazo ba na kombo ya Yezu ke c'est le moment il y a qu'organiser mabota na biso parce que mabota na biso yango au Congo mabota na biso za libanda kuna te il y a ko finga nga devant mundele otabi oh nena ofinga ndeko na ebo il y a ko boya musana nga devant mundele aba nena boya musana ndeko na ebo donc et comme démarche bon mabé et na limite que yo goza na grand frère mo lobe za dirigeant ya Congo pour mabota la incompréhension oh mais oui cause la dirigeant ya Congo le comme le la place morubo ya konyo la mutu non ko diriger mboka lokola Congo vraiment ninga na vision na monaka soki pena plutôt que nango loin il faut tous aller ensemble to pesa papi mboma mzaza président mboka to pesier chance to za derrière yepo so to za derrière en côté biso na facilité te mais tala ninga lelo ya liso muta komi dirigeant ata chef à localité à quartier Pamba il faut mona ninga kozala na problème o lia malamu te soka leka malamu azoyi bambonga mboka soka latika malamu azoyi bambonga mboka. Voilà à peu près. Oh, alors, on va passer. Le deuxième événement, c'est aussi l'annulation du concert de Kofi. Pourquoi j'en parle? Parce que parmi Bateau Bachagi Badat, il y a aussi Ferré qu'on attend. Il y a Fabregas qui avait déjà une date. Il y a Félix Joisé qui a déjà annoncé aussi qui va annuler. Mais à voir maintenant. L'annulation, bon, il y a Kofi, c'est déjà signalé aussi que c'est peut-être par rapport il y a Maramba Covid et tout, ça va annuler le programme ce sont. Mais qu'est-ce que tu peux quand même dire s'il faut placer un mot? Oui, si on a placé un mot, on a dit comment tu as une na poto kuna et ali bien abisso. Pour mission sous un musicien, d'ailleurs ngai na sali ba preuve na ngato na bagi na nzambe fona sala. La preuve est que Congo parce que Congo, grande partie du Congo, au moins 50% est manda, manda salaka. Mais les bandes qu'on a pour nous est-ce que vous avez dit que le manque à gagner la direction de l'option sur la diaspora, au basala magasin, au basala restaurant, bataba cop. Nous c'est ça foot, ça
nga mona ngo placer kuna na mona ki monsieur Gilbert moko azana ambassade ya asala na ambassade ya Norvège na kuta na mission ngabi mais qu'est-ce qui se passe bino mo boza na sali kambo ou comment parce que mboka za ya bino banda kala ndeni yo ko beta na mboka na ngam na sali sécurité pour la sécurité ya mboka na mboka bien qu'est-ce qui se passe là-bas alors monsieur Gilbert abina non poto to uti na problème ya Covid poto ezali na contrôle tilelo ya koyeba ba état ya bato et deuxième chose to uti ko pesa bato batonga na poto awa batonga ngo wana vaccin wana toyebi yango nanu ba effet nango nyonso à 100% na ngezalité mais ok déjà bien alors surtout aujourd'hui star moko le na kata pays ya Congo ayo ko beta kuna biso to juste musala ya sala contrôle ya koyeba nana zoki vaccin te et soki maladie moko yé bon ça va coupable bino ba congolais qui est à la maladie boyeli so biso donc tout le monde que to même bino tu au mois janvier pour to pesa bino place normal biso de ko assurer sécurité na bino mais si on a le bagage dans aspect na ewana yaki pe aspect moko na ko koloba même na bandeko basi batima baya mais okoloba na nani ndelo mbele komi o to sangana mais to sangana oui lelo moya lelo mon frère papi boko sangana na batu oui mais ba langage déplacé ba qui impolitesse ba manque ya ba respect tout que malembe nazo faire voir le likambo parce que yo za suna na militaire bishango na milieu yo comment donc biloko wana tant so mona moka papi mboma bengi biso to réunion mais na lobaki na papi mboma mabe na lobaki na mwasi na mabe na finga ki papi mboma okomi ko mona mo o tata lokola liboso ezate mais lelo to lobi vraiment na kombo ya Congo na kombo ya musique ya Congo na kombo ya ba mama na biso aboti biso na Congo awa misenyo so ayeba ke musana biso zaka musique oui na ebe belé ba grand coopérant lelo ba saka ba cop na ba mususu oyo ba na pesa musique sur na place te mais moko na moko afanda to benga ba kulutu na biso nyonso to bengi ba ndeko nyonso catégorie nyonso même ti na bébé chando to benga lo tata chanda batu nyonso to zato lo moko dilo ba na biso moko e ko mema biso na direction générale il y a place stricte légalité ya munyo za contre même nos amis o ebele ba na kisha bazo ba congé na bango au moins lokola ya za pour mais so ba komi contre mais tout ça mais on a presque au moins. Mais après, la division ne vient que de vous-même, entre vous, si on doit le dire. La querelle, on est où tu vois. Papi Mboma a un orchestre, ngapela un orchestre. Papi Mboma, nenga finge la groupe kuna, bato nyos balinga ngai, bakoma pe contre papi. Babiloko wana ndi mutuzo régner. C'est pour cela il faut renouvellement et intelligence mo ko na place, ya ko éviter bamaka mebele. Bande ko na biso ebele zo mona en face na ngana yo bo nazo biso bande ko ebele ba musicien, baza na bana moite, toza na bana moite. Mais na bana wana avenir na bango zanini. Bana na venir na bango ba ingérer le côté internet lelo pour ingérer le côté internet soza prudent na bana na biso moite. Pour ingérer comme on est le mot facile. Or ingérer les la facilité. Ko injurier et ça si mogo malamu atamukete. Mais comment pas si longtemps le chef de l'État vous a reçu, vous avez représenté les artistes musiciens. J'espère que vous avez pu caser au solennel Makamounio. Oui. Mais après, je crois, réponse à chef de l'État, qui réponse moko il y a réconciliation. Cela veut dire, il l'a dit, il voudrait bien vous voir tous ensemble. Mais si quoi yo, ce qui totali ensemble yo zo lugarolo basiko yo. Déjà t'as na sokoda bino moko boza ensemble été. Parce que tu fais partie aussi. Déjà, on a boyé, bon, mais quand Maïcha 1, Maïcha 2, vous n'avez jamais réussi à l'ensemble. Les Solomo Bima Pebetama, à l'époque, il y a le président Kabila, Bachela Bino budget, Bachino Boyana ba proposition, et Tikala Salamate. Est-ce que devons-nous nous dire que le secteur, il y a musique, et d'apenda, bon, Limbisanga terme, je pèse bien, Limbisanga, et ça, il y a Koloka, tout artiste musicien bango moko bazo lingande ko lokango où vous n'avez vraiment pas besoin de l'unité parce que c'est bien beau de le dire ici sur le plateau mais surtout bien le banda plateau tant tout na yo comme dernier faut bien wereza kan oye baté alors qu'autre chose soit problème dernier faut bien Kofi a autre peu soit problème cela veut dire que c'est dans des moments comme ça que nos frères ont aussi besoin de nous pour avoir réconfort mais comment ils osent expliquer tout ça dans la musique, batunyo baza batu baibi monene ya nzambe te.
Toi, dans la musique, tu as la sorcellerie à niveau. Toi, dans la musique, tu as une émotion dans la musique. Mais tant que on a la musique, on a la musique, on a la musique. Mais surtout, quand même, on a l'église, terrible père. Mais il sauvera toujours honneur na kombo ya likambo. Ah, on a sauvé honneur ya kombo ya likambo mboka na nga fona sauvant. Na tika moteur mabe na nga on a sauvant. Il y a des gens aussi au CLP tamsou joyeux anniversaire à répondre au PT. Oh. Mais oui, na kata pays surtout na nga ba mission bazali. Et puis il y a répondre au point l'équipe on a nini. Pour netinga manda na zabo mutalinga kanzambe. Parce que zotali na tindi papi mboma joyeux anniversaire à répondre au PT. Au tel pays l'équipe na oyemba, au tel pays au tel on regrette le message de Kenya. Au tel bidon il y a ça y mettait. Il y a des gens comme ça ici à Nakata pays. Ça t'arrive faut se retirer le message à moi. Na restaurant on a beaucoup de face na binga na kase ko za ime. Nous allons inhumain. Au bloqué comme ça na bloqué mamo. Tali comme na sala ki pona yo on répondait to loba péri. Et puis na kuta na yo falo banga amanda. Na mona go sala nga moi joyeux anniversaire mais na zaki na moi rien peu. Donc yo ozu se croyait qui? Bato wana pe bazali.